Oza Nzambe na bomoi papa, oza likambo. Alléluia, le roi, le roi, le Seigneur des seigneurs. Alléluia. Alléluia. Totie kelke nzembo, toyemba kelke nzembo po ete tokende na prière mosusu. Yahweh, Yahweh sala. Yahweh sala lolenge na yo sala. Yahweh, Yahweh, Yahweh sala. Yahweh sala lolenge na yo sala. Oh Yahweh, Yahweh sala, Yahweh. Yahweh sala lolenge na Osengi yo yo sala lolenge na yo. Yahweh, Yahweh sala. Yahweh sala lolenge na Osengi yo yo sala lolenge na yo. Yahweh, Yahweh sala. Yahweh sala lolenge na yo sala. Yahweh, Yahweh sala, Yahweh. Yahweh sala lolenge na yo sala. Lolenge na yo. Yahweh, Yahweh sala. Yahweh sala lolenge na yo sala. Nzambe na nga aza kosala e Yahweh obongi na lokumu. Nzambe na nga aza kosala e Yahweh obongi na lokumu. Nzambe na nga aza bolingo e Yahweh obongi na lokumu. Nzambe na nga oza bolingo e Yahweh obongi na lokumu. Posa na nga eza na mona yo Yahweh obongi na lokumu. Posa na nga eza na mona yo Yahweh obongi na lokumu. Yanga na yo ekosuka awa te Yahweh obongi na lokumu. Yanga na yo ekosuka awa te Yahweh obongi na lokumu. Yahweh yokumama. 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 Alleluia. Wana tokosenga na sœur Perle ako sœur Perle akobondela mpona ba sujet nyonso touti kobondela. Sœur Perle akobondela, papa Didier akobondela, papa Papa Jose akobondela, Pasteur Bona pe akobondela. Bango 4 bakobondela moko na moko akobondela biso ba mosusu tokoki kofanda toyoka bango babondela. Bokobondela mpona ba sujet nyonso tobondeli yango kati na esika oyo mpe bokobondela mpona bandeko nyonso oyo bazolanda biso oyo bazali na bandako esika nyonso bazali nde bozobondela na ba sujet oyo bobondela mpe te Bazala na protection ya Nzambe esika bazali kati na esika wana. Sœur akobondela après papa Didier akobondela papa Jose pe pasteur Bona biso ba misusu tofandi toyoka bango babondela mpona ba sujet oyo nyonso tobondeli kati kati na esika oyo soki oyo ezomata yo bondela biso bible elobi na biso tobondela sans cesse tobondela lere nyonso tobondelaki Tosengi faut kosenga lisusu kosenga lisusu comme ça po toyebi te oyo nini ekomata makasi donc bomatisa prière oyo nyonso tosili kobondela katikati na esika oyo kosenga bolimbisi nzambe alimbisa biso kosenga makila na yesu masiya epetola biso kopambola nzambe Kosenga pona ba ndeko nioso bazolanda biso protection ya saint esprit saint esprit azala na biso abatela biso apesa makasi na biso nionso po eza facile te na 7 jours oyo ya kokota biso moko deja ba nzoto eza faible eza facile te mais monguna satana pe aza kaka sima sima na biso na bato na ye baza kaka sima sima na biso yango wana tokoyeba na kobondela pona nionso wana pe bokobondela pona salle oyo pe ba ndeko nionso esika bazali ba ndaku na bango ezala protege na ba temps oyo bakoti mabondeli bobondela wana. Napesi yo merci Nzambe oyo ovandi bisika bileki likolo. Napesi yo merci Nkolo oyo oyokaka mabondeli ya bayengebene. Napesi yo merci Nkolo oyo ozali raison ya reunion na biso ya butu ya lelo Nkolo. Yo nde osangisi biso bipai na bipai mpo toya kokumisa nkombo na yo. Nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo esanjolama. Nzambe ozwa na yo lokumu, Nzambe osanjolama na yo. Liboso na yo Nzambe azali te mpe na nsima na akozala te. Ozali oyo azalaki mpo akozala seko na seko. Topesi yo merci mpo ozali Nzambe oyo aza ko controler ba choses visibles à invisible. Napesi yo merci mpo ozali le createur incree. Napesi yo merci mpo ozali invisible, ozali insondable, ozali invincible. Zwa na yo lokumu Nzambe na bomoi, Nkolo Nzambe ya bakoko na biso, Nzamba Mpungu Tulendo. Topamboli nkombo na yo mpo ozali oyo azalaki mpo okozala. Yawe, naye lisusu kotalisa yo mitema na biso na ngonga oyo. Makomi elobi te moto oyo akobomba mabe na ye akokende liboso te, me oyo akoloba mpe ayamboli ye akobikisama. Yango naye kotalisa yo mitema na biso, Nkolo, olimbisa masumu na biso. Soki tolobi toza na mabe te, tobengi tozali bato ya lokuta mpe solo no eza kati na biso te. Nzambe, limbisa moko na biso na kati na esika oyo. Nzambe, yokela biso mawa. Kotala masumu na biso te, Nkolo. Soki otali mabe na biso, moko ata kobika liboso na yo. E Nzambe, biso tokweyaka tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Yango toye kotalisa yo mitema na biso, Nkolo. Yokela biso mawa. Yokela biso mawa, Nkolo. Otobotami bato ya masumu, Papa, limbisa masumu na biso. Yokela biso mawa pe limbisa mabota na biso. Nzambe, nabosani pe te bandeko nyonso baza na biso en prière, en esprit, Nkolo, bisika bazali. Yawe, limbisa masumu ya moko na moko, Nkolo. Bao na tango oyo bazobondela nzela moko na biso na moment oyo. Bao pe na tango peut-être bazali ya kolala. Nkolo, limbisa masumu ya moko na moko. Tobeli grâce na yo na butu ya lelo. Tobeli mawa na yo likolo na bomoi na biso, Nkolo. Yokela biso mawa. Nzambe, mona biso na se na ngolu na yo, Nkolo. Mona biso na se na mawa na yo. Bible elobi là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Yango tozobela grâce na ye surabondé likolo na biso, Papa. Yawe, makomi elobi ete soki makila esopanaki te, nde bolimbisi ya masumu ezali te. Yango tozobela makila na epetola biso na pokwa lelo. Makila epetola mitema na biso. Makila epetola ba ame na biso. Makila epetola nzoto na biso. Makila epetola notre conscience et conscience subconscience. Makila na Yesu Messie eleka na ko effacer ba conséquences ya masumu na bomoi na biso. Tobeli makila na Nkolo epetola e sanctifier. Esika nyonso ba conséquences ezali Nkolo makila e effacer. Makila na Yesu Messie esopana. Eleka na kopetola bana na biso baza na bandako mibali. mibali na biso bisika nyonso bazali, Nkolo. Tobeli makila na esopana, esopana, esanctifie esika nyonso bacondamnation ezali, makila elongola bacondamnation. Esika nyonso baalliance ezalaki, Nkolo, makila elongola baalliance. Esika nyonso baréclamation ezalaki, Nkolo, makila elongola baréclamation. Makomi elobi: "Ils ont vaincu à cause du sang et à cause de la parole de leur témoignage." Yango totatoli elonga na makila. Tobeli makila na esopa na esika nyonso bandeko na biso bazali, baza na biso na prière. Na nzoto toza ya kokanga, na molimo tozali moko. Makila epetola moko na moko, makila esanctifie moko na moko, Nkolo. Makila na Yesu Mesia elongola masumu ya moko na moko. Makila na Yesu Mesia eleka na koeffacer baconséquence ya masumu ya bomoi ya moko na moko. Makila na Yesu Mesia eleka na koplaider pour un non coupable. Esika nyonso ya condamnation ezalaki, esika nyonso ya réclamation ezalaki, esika nyonso kokangama ezalaki, Nkolo, tobeli makila na Yesu Mesia epetola na nkombo na Yesu Mesia, na nguya Molimo Santo. E Nkolo Nzambe na nguya, nazobela moto molimo, Papa, esopa na katikati na esika oyo. Nabeli moto molimo ecalciner, econsumer nyonso ezali ya Nzambe te na esika na nkombo na Yesu. Nzambe, moto esopa na basanitaire, moto esopa na couloir, moto esopa na kati na salle esika tozali. Ezikisa nyonso baantenne démoniaque, ezikisa nyonso bapoint de contact oyo nyonso moi nasemaki na kati na esika oyo mpo na koyeba koperturber réunion oyo, mpo na komema sommeil, komema fatigue, komema distraction. Moto ezikisa na nkombo na Yesu. Molimo nyonso mabe ekɔtaki awa, badémon de poursuite, soki balandaki biso, Yawe, bazwa bayamba moto na nkombo na Yesu. Bakende bisika bikauka, babima bisika ezali bisika na bango te. Tobeli moto ezikisa bango, tobeli moto econsumer misala nyonso ya molili. Esika nyonso bazosala baréunion na ntango oyo biso tovandi mpo na kobondela, bango mpe baza na baréunion mpo na kobebisa mabongisi oyo. Tozobela moto econsumer misala na bango na nkombo na Yesu. Esika bazoloba makambo mpo na kocondamner moma oyo, Nkolo, tobeli moto ezikisa na nkombo na Yesu. Moto ezikisa esika bazoloba bacondamnation, esika bazotia bapiège mpo na moma oyo, esika bazotia bapiège mpo ete bato babebisa baprière na bango. Moto ezikisa na nkombo na Yesu Mesia, na nguya Molimo Santo. Yawe, nazobela moto esika bandeko bazali. Yawe, moto esopa na bandako ya bana na yo, moto esopa na bomoi na bango, Nkolo. Nyonso baantenne démoniaque, nyonso baalliance contre nature, nyonso baréclamation, Nkolo, moto ezikisa na nkombo na Yesu. Bamaladi nyonso spirituel moi nakoki koya kocréer, bamaladi nyonso, Nzambe, fantôme oyo moi nakoki kotia po ete bana babebisa jeûne, moto na molimo ezikisa yango na nkombo na Yesu. Nzambe, tobeli moto wana ezala permanent esika nyonso bana oyo bazali. Tobeli moto wana esopana. Bao baza na kati ya bamaladi incurable, Nkolo, moto esopana. Bao bamonaki bakozala makasi ya kojeûner te, Nkolo, moto wana ezikisa nyonso oyo nyonso moyeli atiaki liboso, bapiège nyonso, mabulu nyonso atimolaki, basinga nyonso atiaki. Nzambe, bana oyo bas'échapper na nkombo na Yesu Mesia, na nguya na Molimo Santo, Papa. Yawe, bas'échapper lokola azola les filets de l'oiseleur. Bana nango bas'échapper na nkombo na Yesu. Nzambe wa bishima, Nkolo, tozobelela yo, Nzambe, osala miracle mpoza Nzambe ya miracle. Yawe, tobeli moto wana, Papa, esopa na bamurs esika oyo tozali, moto esopa na bafenêtre, moto esopa na baentrée principale nyonso. Yawe, s'il y avait un esprit de sorcellerie en ce lieu, Nzambe, misala na ezala inopérant na nkombo na Yesu Mesia, na nguya na Molimo Santo, Nkolo. Yawe, tozobela molimo na yo, molimo na nguya. Olobaki: "Nakei, nakotika bino bana betike te, nakotindela bino mosungi, Molimo Santo." E Saint Esprit de Dieu, le Paraclet, Saint Esprit de Dieu, le communicateur indispensable de la grâce, tozobela présence na yo kati na bisika oyo. Tobeli présence na yo kati na biso. Biso moko tokoki te. Molimo Santo, yaka na lisungi na biso. Saint Esprit, yaka koassister biso na moment oyo ya retraite, yaka kovisiter biso. Molimo Santo, zwa contrôle na motema moko na moko. Rends-nous sensible à ta présence, rends-nous sensible. Saint-Esprit, manifeste-toi au milieu de nous. Nyonso ekoyeba mpona koétouffer présence na yo, Molimo Santu, yo domine na nkombo na Yesu. Molimo Santu, domine dans nos âmes, domine dans nos esprits, domine dans nos corps, dans notre conscience, inconscience. subconscience. Saint-Esprit de Dieu prend le contrôle. Que nous sommes tous unis dans le même esprit. Molimo Santo ya intercéder auprès du Père par des soupirs inexprimables. Saint-Esprit de Dieu, toza batabotau. Biso moko tokoki te Molimo Santo. Ya kopesa biso makasi, biso moko tokoki te. Toza bato bolembu, sans yo tokokoka eloko moko te. Tokokoka te Molimo Santo sunga biso. Molimo Santo visite biso na moment oyo. Oyo nyonso ayaki na mikumba na ye abima nango te. Oyo ayaki na maladi azonga na maladi te. Oyo ayaki na ba possession démoniaque azala délivré. Oh Saint-Esprit de Dieu, yo oyebaki na kobikisa mwasi abandaki kosouffrir na perte de sang. Saint-Esprit de Dieu, yo nde zwa contrôle kati na esika oyo. Molimo na nguya, totiki bandeko nyonso baza na biso na molimo na maboko na yo. Kamba moko na moko, Saint-Esprit. Fortifie moko na moko pendant ces 7 jours de jeûne et prière. Tambola na moko na moko. Bao bakokende misala lokola biso, Nzambe fortifie bango. Bao bakozala mpe na bandako, pesa bango makasi ya koomela na presence na yo. Molimo Santo, yo lobela moko na moko. Molimo Santo, yo visite moko na moko, Nkolo. Molimo na nguya, yo sala po ete sans yo tokoki eloko moko te. Oza Nzambe na nguya, topamboli nkombo na yo. Tokumisi monene na yo, Nzambe na bomoi, Nkolo. Zwa na yo lokumu, sanjolama na yo. Ozali Nzambe, okotikala Nzambe, Papa. Kombo na yo ekumisama, esanjolama. Nabondeli boye na kombo na bino basantu, Tata, Mwana, Molimo Santo, pe nalobi amen, amen, amen. Amen, amen. Alléluia, alléluia. Lokumu ezonga epai na yo Nzambe na nguya nyonso. Papa bolingo, papa boboto, Nzambe oyo biso totyaka motema, Nzambe oyo biso toyebaka kozela kaka ya sala mpo biso tosepela, Nzambe oyo biso toyaka mpo te ya solo amonisama kati na bomoi na biso. Nzambe alobi te ya solo nakotika bino ata mokolo moko te soki botosi maloba na ngai. Nkolo tala biso lelo liboso na yo, toye koluka elongi na yo. Nkolo, masumu na ngai papa ekopusa ngai ata pembeni na yo te. Yango na ntango naza komiyoka mawa, Nkolo yokela nga mawa, naza be mowumbu na yo. Tika te ya solo Yo osila koyeba kolongola nyonso eza mabe kati na ngai na ntango oyo, mpo nalingi nayeba koloba na nzela na yo, Nkolo. Kasi yo olongola mabe oyo eza kati na ngai. Longola, mpo te naza be moto ya mpamba, nakokoka te liboso na yo soki olongoli masumu te. Nkolo, limbisa mabunga na ngai, mpe nakobelela makila na mwana na Yesu Masiya esila koyeba kopetola ame na ngai, corps nyonso Epesa nga makasi po ete ya solo naloba na nzela na yo Nzambe na lola. Nkolo nabandi koyeba kopambola monene na yo. Merci po ete ya solo osili koyeba kozala na biso na ntango oyo. Osili koyeba kopesa biso makasi lisusu Nkolo. Biso oyo toyaki po te toyebi esika tokoki kokende te. Kasi tala na bolingo na yo Nzambe na lola, opesi biso ya solo nzela topusana pembeni na yo. Nkolo Tala nga moumbu na yo, nakobelela impa na yo. Tika te ya solo yo okokisa solo posa ya bana na yo. Kokota biso kati na jeune oyo, o Nzambe na nguya nyonso. Tika te omimonisama, Papa. Posa na biso ezali te yo osala ya minene. Yango na ntango oyo, Papa, tosili kozwa oyo esili kozwa la possession na esika oyo tosili kovanda. Nkolo, na nkombo na Yesu Masiya, tobebisi nyonso esili kozala mabe na esika oyo. Torefule yango mosika, Nkolo, mpo te ya solo misala ekende malamu. Yo kozala na biso banda lelo mpe okopusana na biso tii na semaine tozali kokende. Esengeli te ya solo possession mpesamela biso. Na nkombo na Yesu Masiya, Tobandi koyeba kobelela makila na yo esila kopesa biso makasi mpo te tozwa possession na esika oyo. Jehovah Jireh, El Elyon et le Shekinah Yahweh Sabaoth, mokonzi ya mapinga, zwa lokumu na nyonso oyo oza kosala kati na ndeko moko na moko, kobanda na esika oyo mpe na bandeko oyo nyonso baza kolanda biso. Nkolo, nayebi te presence na yo eza komimonisama kati na esika basili kozala. Nkolo, tobeleli ya solo moto na yo lisusu esila kosala ya minene na esika oyo. Moto na yo Nzambe na lola esila koyeba kopesa ya biso makasi, Yawe na bikamwa. Tozala bato oyo tokoyeba korepousser nyonso, Papa. Moto na yo ezala permanent kati na esika oyo, Seigneur. Epai tokoyeba kokende, ntango tokokende na, na ba toilette. Nkolo, moto na yo ezala na biso, na ntina te oyo ya monguna esila koyeba kopusana ata pembeni na biso te. Baesprit oyo ya koyeba koyeba koravir oyo ya motuya Nzambe oyo ezali kotya kati na bomoi na biso ezala ata na place te na nkombo na Yesu Masiya. Nzambe na lola, tika ezala mpe na mpa ya bandeko baza kolanda biso na ntango oyo. Yo nde mobateli ya solo, mosungi ya monene. Yango topesi nyonso empa na yo. Nkolo oyo atikaka bana na ye te, tomipesi empa na yo. Nkolo, tobandi koyeba kobelela makila na mwana Yesu Masiya eyeba kosala na esika oyo. Makila eyeba kopetola corps, ame mpe esprit na biso, Nkolo. Makila na yo, Nkolo, olobi na biso na Hebreu 9:14, olobi te kopetola biso mpo te tomimoni mpenza mpenza pole liboso na yo. Nkolo, olobi te makila wana ekoyeba kojustifie bomoi na biso epai balobaki koluka biso na nzela ya mabe, kasi ya solo oyo bakokontinue kojustifie biso, Papa. Yango toza kobelela empa na yo na nzela makila oyo oyo esopanaki na Golgota epesaki biso elonga. Nkolo, tika mpe ezala lokola na ndeko moko na moko oyo asili kozala na moma oyo elongo na biso na nzela na Molimo, oyo azali kolanda retraite oyo, Seigneur, tika tozala na ye elongo, Papa. Makila na yo epetola ye mpe lokola na libota mobimba, bandeko oyo baza kolanda biso. Yawe na bikamwa, makila na yo erachete bomoi na biso ndenge otalisi biso na Ephésiens 1:7. Nkolo, tozala baoyo tokozala bato oyo, Papa, tokozala susu na problème na moto te, mpo yo osili koyeba kosomba biso na nzela na makila na yo. Halleluya! Nkolo na bikamwa, yo okotika biso ata mokolo moko te. Toza na posa te osila kozala na biso kobanda na ntango oyo mpe osila koyeba kobima na biso elongo. Nkolo, toye kao, kasi tokobima oke, puisque toyebi te yo oza Nzambe ya banzambe, mosungi ya kokamwa ezali yo. Na nzela na makila na yo, tika te ya minene ekokisama na bomoi na biso mpe na bandeko oyo bazali kolanda biso. E mingi mingi, Nkolo, epesa biso kimia oyo ya solo solo, ndenge ozoloba na biso ete ya solo na makila na mwana na yo kimia ekovanda na kati na bomoi na biso na mabota na biso. Nkolo, baoyo bakoluka yo na nzela na jeune prière oyo, Nkolo, bazala na kimia oyo eza kowuta epai na yo, epai na moto te, mpo kimia ya moto eumelaka te. Tika te opesa biso kimia wana na nzela na makila na yo Yesu Masiya. Haleluya! Nzambe na nguya nyonso, Nkolo, tobeleli yo, mimonisama kati na oyo nyonso oyo esengeli te toyeba kokoba na yango. Nzambe na lola, Molimo Santu, tika te ya solo tobengaka yo mosungi ya kokamwa. Nkolo Yesu Masiya alobi te, nakei kasi nakotika bino baorphelin te. Olobi na biso te ya solo nakotindela bino Molimo Santu. Nkolo Nzambe na lola, oza malamu. Nkolo, yo okosaka te. E tozali koyeba komona presence na ye kati na esika oyo. Tozali kosentir te azali kati na biso. Tozali kosentir te Nkolo akotika biso te. Akozala na biso lokola ya solo instructeur oyo akoyeba kotalisa biso nini esengeli toloba. Akozala na biso lokola avocat ya solo, akoyeba kobundela biso. Akozala na biso lokola motambwisi. Toza na posa na ye atambwisa biso na retraite oyo, mpo te moto soki alobi ekozala mpasi, Papa, tokozala na mabungi, kasi ye nde soki azali kotalindimela biso elongo, Papa, elonga ezali. Yango toza na elikya te Molimo Santu asala kati na bomoi na biso. Molimo Santu, continue kosala na mabota na biso, continue kosala na bandeko moko na moko oyo baza kolanda biso na ngonga oyo lisusu. O Nzambe na lola, oza tellement malamu, yango topesi yo merci na nyonso oyo oza kosala. Tika te nyonso oyo ya mabe, Nkolo, oyo nyonso eza distraction, oyo nyonso ezala te koyeba koravir solo masolo oyo tozali kobeta, mpo eza masolo ya biso na yo, Nkolo, masolo ya sekele oyo yo koyoka biso mpe kopesa eyano. Kasi ya solo monguna azali ntango nyonso pembeni apo te ayeba kozwa oyo ya motuya, ayeba komema basala bahotel na bango mpo te babebisa makambo oyo ya kitoko oza kobombela biso. Yango na ntango oyo, Papa, tozali kobebisa ya solo nyonso wana. Tobebisi ya solo oyo esili kozala ba instrument ya information oyo nyonso ezwami kati na esika oyo tozali na yango, Papa. Oyo nyonso ezali bamicro, oyo nyonso ezali baélément transmissible, mpo te ya solo maloba ya kitoko, baprojet ya kitoko oyo oza kobombela bana na yo ezala mosika na nkombo na Yesu Masiya. Tozikisi yango, Papa, na moto na Molimo Santu na nkombo na Yesu Masiya. E ya solo, Kolo, tozali kobelela présence na yo. ezala na biso ntango nyonso. Ndenge tobandi na yo elongo, Papa, zala na biso Alpha mpe osuka na biso Omega. Oza Nzambe oyo atikaka bana na ye te. Topesi nyonso na maboko na yo, Nzambe na nguya nyonso. Batela bandeko basili kozala na mosika na biso, kasi toza na bango elongo na molimo. Nayebi te loboko na yo, olobi na Esaïe 58 1, olobi te ezali mokuse te mpo te ekoma epai bandeko basili kozala. Toza na kondima te Nkolo oyo oza kosala, mpe matoi na yo Papa eza ya kokangama te mpo te oyoka kolela bana na yo. Nayebi te yo kosala, Nkolo, elikya na biso ezali toza Nzambe oyo atonda na nyonso. Zwa lokumu na nkombo na bino basantu ya bule, Papa, Mwana mpe Mosungi Molimo Santu. Amen. Botondi Mosantu na Lola, zwa nkembo, zwa lokumu, nionso esalami awa ezali bobele mabongisami na yo. Amen. Nani azwaki likanisi bobele yo? Amen. Opesi ndakisa biso tolandi. Amen. Ee Nzambe na bibele, ndenge nini totombola yo te? Ndenge nini tokumisa yo te? Yo oyo osalaka te tozala. Tozali mpo yo ozali Nzambe, mpo soki oza te biso toyi te. Bomoyi eza kati na yo Mokonzi, yango tozotonda yo Nkolo. Otalaki mabe na biso te, olongolaki miso na bipengweli na biso. Olobi, Boya kati na ngai, nazali Nzambe na lobiko, nakopesa bino bomoi. Bondima bobele mabe na bino, bondima yango mpe botatola yango. Ngai Tata na bino nakolimbisa. Kanda na ngai ezalaka mbangu kasi mokuse, Boboto na ngai ezalaka mingi. O Nzambe Tata, nini toloba na yo, Mokonzi? Tolobi bobele zwa nkembo, zwa lokumu, mpo ete ozali kokokisa maye oyo obongisaki. Yango oyo tokimi mbango na esika oyo, moto na moto na ndenge na ye. Toye kokutana mpo na yo, Mokonzi. Toye koluka yo. Na makomi na yo olobi ete milimo na yo sambo eza kotambola na mokili. Ezali koluka oyo aza disponible, oyo aza dispose. Tala baumbu na yo basangani na esika oyo ya koya koluka yo. Batali mbeto na bango te, batali misala na bango te, balobi lokumu ezonga na yo. Liboso yo sima misala, liboso yo sima ba ndako, liboso yo sima bana. Yo Nzambe ozwa lokumu, yo Nzambe okamba moko na moko na biso. Ee Yawe, olobaki okotika biso mpamba te. Ezali maloba na yo. Olobi oyo ebimaka na monoko na yo ezongaka mpamba te, ekendaka mpo esala oyo yo elingi yo kosala. E Nzambe, tomona ngolu na yo, tomona loboko na yo kosembolama na bomoi ya moko na moko. Toza moko te, mibale te, misato te, me kasi totondi meke mpo na koluka yo. Basusu baza na biso te na mosuni, Me na molimo toza na bango elongo, tozali kobila bobele yo, tozali koluka bobele yo, Nkolo na bomoi. Mimonisa Nzambe, olobi mimonisa Mokonzi, mpo ete yi maloba na yo, maloba oyo tondima, maloba oyo tozotatola, maloba oyo tozotombola yo, tolobi toza bosembo, tolobi tozali bule, oyo ya yo Papa ekokisamaka. Totondi yo botondi Mpo na makila na yo ezali kosokola, mpo na makila na yo ezali kobutwa biso. E Nzambe na bomoi, nani yango akoki kokangola soki yo te? Nani yango akoki komona maye masalamaki na nkuku soki yo te? Omonaka nyonso. E Nzambe, soki osali te, soki otii bipengweli na biso liboso na yo, Mikolo na biso ekosila mbango, Nkolo, lokola lisolo. Yoka biso mawa, sokola biso malamu, bosoto nyonso elongwa, bosoto ya bakoko elongwa, Papa, ya batata na biso, ya bakoko ya kala elongwa, Nkolo, tozala bobele kati na yo, ndenge oloba na makomi na yo, bokobima na mboka, wi, na mboka Oh papa na mboka ya Babylone, bobima bosimba biloko na bango te, bobima mbango mpo bozonga na mboka na ngai na Yelusaleme celeste. E Nzambe Tata, toyebi te kobilama ekokokisama na se na moi, mpo maloba na yo mazali bule. Nkolo na bomoi, Toza kotonda yo na esika oyo. Makila na yo ezipa biso. Molimo Santu azala mosungi. Molimo Santu yo olobaki akoya mpe ayei, azali kati na biso. Totiki nyonso kati na ye, mpo toyebi koloba te, toyebi mpe koteya te, me bobele yo Molimo Santu oyebi. Bobele yo oyebi oyo esengeli na biso kozwa. Bobele yo oyebi oyo Tata abongisi mpo na ntina na biso. Tika te yango esalama. Tika te yango ekokisama na mwana moko na moko. Tomona bolamu, tomona ngolu na yo. Tokozanga kotatola yo te, tokozanga kokumisa yo te. Tokoma liboma likolo na yo. Bolingo ya liboso ezali yo Yesu, oyo eza na intere moko te. E Nzambe, tolinga yo kolinga mpo yo obyanga biso. Olobi ete je vous ai appelé, je vous ai établi. Oh Seigneur, tika te makomi na yo ekokisama. Moko te aya na makasi na ye, bobele yo Yesu obyanga ye, bobele yo Yesu oetablisa ye. Olobi ete moko te akoya na Yesu soki Tata abengi ye te. E Nzambe Tata, ya mawa na yo obengi ya biso. Yesu ayambi biso, apesi biso liloba na bomoi, tokangami na yango, tolela lokola bana mike. O Nzambe, mai ya miso etondi na bakatini, oyoki mawa, olakisi biso nzela na bule, olakisi biso nzela ya bomoi. Tika ete nkembo lokumu ezonga na yo, Nzambe na bikamwa nyonso. Naza na kondima, e Nkolo, tokomona loboko na yo, e Nkolo, tokomona bikamwisi na yo, e Nkolo, tokomona oyo ozali kobongisa na ntina na Isalaele. Tika te yango ekokisama, mpo olobi oza Nzambe. Tokoti na ntango na yango, ntango na nsuka oyo ofongoli papa bikuke, olobaki na Daniel, kanga yango ebombama, bakotanga bakoyeba te, me na ntango wana mayele ekofongwama. E Nkolo, natondi yo mpo ete efongwami, mpo ete ozofongola miso ya molimo, toza kososola, toza koyeba yango. Tosangani na esika oyo, totiki nyonso ya biso kati na yo. Leka osala, leka obonza moko na moko na modele oyo ya yo papa, oyo ya yo te ezala mosika, oyo monguna abongisaki ezika na moto na yo, mpo olobi ye tosali biso tempelo na yo. Nani oyo aya kokota papa? Nani oyo aya kobebisa? Namoni ye te, mpo ozali Nzambe na bule nyonso. Olobi esika yo ozalaka mosusu ayaka te. Esika yo ozalaka papa eyebanaka. Esanga ya basantu, esanga ya bule, yango tosangani. Basusu baza na biso te, kasi na molimo toza na bango elongo. E Nzambe, yoka mabondeli na biso, tala kolela na biso. Na miso mai ebimi te, me na motema ezali kobima. Nzambe, oza komona kolela, Nzambe oza komona minyoko. Yesu, totondi yo posa, yaka osala, yaka osala mozalisi ya likolo na se, yaka osala mokangoli papa ya basumuki. Ezali bobele yo. E Nkolo, natondi yo. E Nkolo, nakumisi yo elongo na bandeko na ngai. Toza kotonda yo, toza kokumisa yo, toza kosanzola yo. Oza Nzambe monene. Tika ete lokumu nkembo ezonga na yo. Tika ete bikamwa.